Cardinal azali moto zo tambu chez to yeba koloba bo solo. J'assume mes responsabilités tant on azali koloba awa. Il s'agit que na mois ya juin, maman la présidente de l'Assemblée nationale a tiré au commun la bisognon so bah oui confession religieuse. Cardinal son éminence a exhorté biso sur la responsabilité. Tant que je exhorté biso, mais après si biso information moko. Alors bien information na zo pesa bino, le 3 candidats oyo bazali wana ezali ba candidat oyo bazali proche ya mokonzi ya mboka oyo. Donc déjà moni climat ni natia kibiso. Ya misa talobi ezana candidat moko azali awa aza catholique, moi na biso catholique. Mais tokoki kopona yete parce que yé azali pièce maîtresse oyo esalaki ete na élection ya 2018 yende a favorisaki asalaki makambo nyonso pour président oyo asika aleka na tricherie. Pona zoloba je prends témoin le ciel la terre ma conscience. Ngana bongola motema pona kende na lola naza mo Kristo. Pona batisami na kombo ya mokonzi Yesu Kristo. Et na habite soki nana ko contredire nga. Alobi bon, lokola nous ne parvenons pas à fédérer. D'abord alobi, il a trouvé un consensus autour d'un candidat. Comme nous ne parvenons pas à fédérer, le chef doit se prononcer. Tout le cas exercice démocratique. Oyo balobi ki ezali nini vote. Abandi. Moto liboso alobi candidat nini Malonda Ronchard. Sur 8 chefs confession religieuse, 6 bapé si voix. 2 bapé si voté, c'est-à-dire ECC na nini na 5. Moto tamusaki yango abeshole. Bakei na centenaire ya nini ya ba protestant. Na siège ya ECC. Kunande bakendeki ko travail. Alors bazalaki na 22 candidats. Baye comme 24 ndenge nini ECC bakisi candidat moko 5 pe bakisi nini candidat moko. Biso nyonso moto président ki réunion wana ezalaki cardinal Oyasika Freedom Ambongo. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, les abonnés de Blasted Télévision, bienvenue dans votre émission Le Propos Recueilli. Le Propos Recueilli, l'émission donc Oyazalaka produit par Madame Blandine Tatala depuis les États-Unis, réalisée par Lova. Voilà. Aujourd'hui, Bisoto Kiti Lisusu ensemble avec ma confrère na Bisoto Lukamoeto Kutana na pasteur Sony Kafuta par rapport ya ba makambo nyonso ezokoloba na désignation ya Rosar Malonda na tête ya Seni. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, ba abonnés à Blasted Télévision na koti kabino nanu ensemble na confrère na ngai bomeka koyoka makambo nini pasteur Sony Kafuta a lobby par rapport à mode de désignation au bango bazala qui ensemble pour la kobimisa mutu moko a luka ko diriger institution oyo ba bengi bongo na kombo ya Seni o etali ba élection ya mboka na biso. Voilà, merci beaucoup équipe technique soto lo ba langage moko bo memanga côté Max Azali to zwana nous Max na pasteur Sony Kafuta et puis on se retrouve tout justement après. Merci. Abonnez-vous sur Blasted TV. Blasted TV. Merci koyamba biso te komona yo pona toti na sembe na amphithéâtre ya armée de l'Éternel. Tomoni ndenge église babete ba mabanga tout ça. Trobino tika to komona yo ni no ko sa ba na nzambe nyos bazolanda pe na peuple congolais ainsi que na ba décideurs ya mboka par rapport à situation oyo Simbi église oyo kamba lokola numéro 1 de l'église de la Gaï. Merci. Na pesi exclusivité pour na kolobela bana na nzambe na mokili mobile. Ezali crédible. Azomi présenter d'abord na zali président national, représentant légal et évêque général
ya Église du Réveil du Congo. ezali 6e confession religieuse na plateforme ya confession religieuse oyo tozali 8, à savoir Senko, c'est-à-dire Église catholique, ECC, Église du Christ au Congo, Église orthodoxe, Église kimbanguiste, Armée du Salut, Église ya Réveil, Église nini indépendante. Il est vrai que na fonction na ngai actuelle na musalo nzambe apesi ngai pendant mandat oyo ya 7 ans nakoki koaffiche te point de vue na ngai to opinion na ngai pour des raisons nazopesa bino, parce que na kati na église tozali na ba ethnie nyonso, na kati na église tozali na ba tribu nyonso, na kati na église tozali na ba 26 provinces nyonso, na kati na église tozali na ba tendance nyonso, tozali na opposition, tozali na pouvoir, tozali na société civile, tozali meme na bato oyo bakotaka na bango na politique te. Donc soki ngai nakomi kotelema kopesa point de vue na ngai to opinion na ngai, ça veut dire nazodivize nini église. Yango oyo biso église toza kogarde neutralité objective. Mpo napesa point de vue na ngai esengeli na réunir exécutif na biso na conseil de sage ntango tofandi o makambo tokokanga nde porte-parole na biso akosala nini akobimisa. Alors na neutralité objective oyo elingi koloba nini? C'est-à-dire biso on a choisi la Bible. La Bible nous dit toute autorité établie parmi les hommes vient de Dieu. Donc eloko liboso esengeli to respecter et autorité azali nini établie. Donc biso lokola to choisir liloba na nzambe tokomi relais, donc partenaire social ya l'État ya kotransmettre doléance ya peuple, volonté ya peuple, souci na bango epa mokonzi ya mboka pe ya kozwa vision ya mokonzi ya mboka koyeba kopesa yango na nini na peuple. Et yango ozomona ke l'église esengeli et accompagner mokonzi ya nini ya mboka pona bien-être ya nini ya bakongolais. Alors pona sikoyo église tozali pour l'unité nationale, église tozali pona concorde nationale pe pona paix, parce que toza na héritage kaka moko po nzambe apesi biso ezali Congo. Et lokola Congo nde ezali héritage na biso, je crois que paradoxe monene oyo ezali na Congo, ezali un pays grand, un pays riche, les peuples eux pauvres. Voilà, nazokotela sikoyo na historique ya makambo oyo tikosala nini koleka. Historique yango ezali nini? J'assume mes responsabilités ntango nazali koloba awa. Ezali que na mois ya juin, maman la présidente de l'Assemblée nationale atikaki kokomela biso nyonso bawi confession nini religieuse. Naele sabino malamu biso ba confession religieuse tozali na charte na biso. Na kati na charte na biso wana topesi présidence na biso na Senko, vice-présidence na ECC. Tozalaka na secrétariat technique na biso oyo ezali ensemble. Il y a 8 experts. Il y a chaque confession religieuse na point focal. Moto atambusaka yango ezali Abbé Cholende coordonnateur nango. Pe Abbé Cholende azali porte-parole na biso ya plateforme ya confession nini religieuse. Alors na kati ya ba confession religieuse ndenge tozali wana biso nyonso tozali kaka na une voix. C'est-à-dire tozali na 2 modes de désignation. L'idéal na biso ezali par consensus. Mais dans l'extrême, tozoki na nini na vote. Donc, confession religieuse tozali kolo ba mususu azali te. Pe azali na se ba mususu azali te. Tozali ko décider d'une façon collective. Nde ezali question ya collaboration. Nakanisi soki bozo tala nakati tozali 7 obédiences nini chrétiennes
et puis na komiko donc bamusulman. Okoremarke ke na kati na mboka na biso tozali moko ya bamboka oyo conflit ya religion ezali te entre bamusulman na nini na bachrétien, parce que totia baprincipe ya kotambola, c'est-à-dire bavaleur oyo esengeli biso tosala nini toyeba promouvoir, tobengaka yango bavaleur cardinal. Alors tango mama présidente ya assemblée nationale abengisi biso akomelaki biso tozwi mokanda tokei biso nyonso 8 confessions religieuses. Tango tokomi kuna à l'ordre du jour apresente biso makambo mibale, topesa ye état général ya mboka mpe baproposition nini oyo toyi kosala. Motu moko na moko alobaki makambo nini tozomona na mboka mpe lolenge nini bakoki kosala mpo tambola malamu. Ya mibale alobi esengeli to désigner sikoyo président ya nini ya seni, parce que makambo wana ebandaki depuis année passée. Toyeba kodésigner ye parce que équipe ya liboso si bakomi déjà fin mandat na bango mpe badéposa déjà rapport na bango. Sikoyo na ngai nayebi biso eloko moko, moto ya président ki elenge mokolo wana ezalaki président ya ECC, mais biso nyonso tozalaki wana 8 confession nini religieuse. Lelo na ngai nasalela bino observation, soki ECC na Senko bazalaki mpo na réforme, nde ntango bakoki koyebisa mama ke voilà tokoki kokende na désignation te to na vote te ya kopesa bino candidat na biso na seni ya société civile, to kende nanu na réforme botika biso to travail topesa bino soto baproposition nini ya réforme basalaki yango te. Nga nazali kaka membre na kati, tozali mpe biso nyonso bamembre oyo tozobenga ya sine ezali commission d'intégrité ya médiation électorale na baconflit nyonso eza na RDC oyo ezali observation ya liboso. Mais moto akambaki biso alobi no pesa biso mikolo moke tozokende kosala mosala. Ntango tozongi bazwi sikoyo secrétariat technique na biso, moto atambwisaki yango abeshole bakei na centenaire ya nini ya baprotestant na siège ya ECC kuna nde bakendeki kotravaille. Alors bazalaki na 22 candidats baye kokoma 24 ndenge nini ECC abakisi candidat moko, 5 mpe abakisi nini candidat moko. Tozalaka na critérium mpe tozali na baprincipe oyo baza kotala CV na bango. Secrétariat technique etravaillaki kuna ntango basisi kosala musala le 8 tokutani na centre na complexe scolaire Cardinal neni Mosengo. Biso nyonso moto président ki réunion wana ezalaki cardinal Oyasika Freedom Ambongo. Biso nyonso ba oui chef à confession religieuse tozalaki wana. Ba confession religieuse msusu batinda nde ba délégué na bango to ba premier nini suppléant. Ba expert na biso nyonso bazalaki secrétaire nyonso tozalaki wana. Basali biso rapport na rapport wana basali biso batomi bale basali biso rapport ezalaki révérend Eric na abbé Chole nde représentaki biso. Balobi na toilettage oyo tosali na élimination tosali selon ba critères selon CV ba présenter biso 6 candidats. To valider 6 candidats wana. Na seule observation mususu. Ngatango na komi prédécesseur na ngai. Évêque général Albert Kankenza, honoraire, atikaki déjà 3 candidats. Pour na biso église anini ya réveil. Église armée du salut, bazalaki na candidat na bango. Église orthodoxe, na évité ceux qui bazalaki na candidat na bango, mais ba indépendant, na évité ceux bazalaki na candidat na bango, mais ba musulman bazalaki na nini na candidat na bango. Na évité église nini mususu, mais ba candidature ba tonyo so ezaki nini ekoyaki. To jugaki secrétariat technique te, to acceptaki parce que biso nde to confier bango nini musala wana. To tikali na 6 candidats. Na 6 candidats na to tiki Cardinal son éminence a exhorté biso sur la responsabilité.
Tango siko exhorter biso, mais apesi biso information moko. Alobi na information nazo pesa bino, le 3 candidats oyo bazali wana, ezali ba candidat oyo bazali proche ya mokonzi ya mboka oyo. Donc, déjà moni klimani na tiaki biso. Ba candidat ngo ezalaki nani? Ezalaki candidat Kadima Denis, ezalaki Sylvain, je crois, Lumbu na Jérôme. Déjà moni klimani tozalaki. Yamisa tolobi ezana candidat moko azali awa, aza catholique, moi na biso catholique. Mais tokoki kopona yete parce que yé azali pièce maîtresse oyo esalaki ete na élection ya 2018 yende afavorizaki asalaki makambo nyonso pour président oyo asika aleka na tricherie. Candidat wana nde Malonda Ronsard. Débat ebandi wana. D'abord, esengeli ba présenter biso critérium, toti critérium. Batangeli biso ba CV ya nini ekanda moko na moko. Tango débat ebandi, alobi lisusu ke esengeli chaque confession religieuse moko na moko ezali awa to parrainer candidature ya bato bazali awa. Oko parrainer candidature ndenge nini ba oyo yo basu bakoli. C'est alors que espère ya ba musulman alobi biso tokozwa candidature ya Kadima. Mais chef na ya confession religieuse lokola bayokana kite a désisté. Ndenge Kadima bate pembeni. Ngai nalingaki nazwa Jérôme plutôt Sylvain Lumbu pour na CV na plutôt excusez-moi pour na CV na yo. Mais parce que ba candidat ya biso ya RC bazaki basiba koi et que na tuna ki conseil de sageté na mi réservaki. Ndenge wana ba candidat nyonso ba koi en bref ba koi po baza baluba. Po baza na lien tribal na chef de l'État. Pour se supposer que le chef de l'État n'est atteint de Bango. Totikali na 3 nini candidats. Na 3 candidats, Bango babimisi Cyril, ou ezali candidat nini ya catholique. Babimisi Eyale, ou ezali candidat ya SCC. Sikoyo, na ba CV ndenge batalaki, CV ezalaki makasi. Ezalaki CV ya nini ya Malonda Ronsard. Sur le plan ya ancienneté na travail, sur le plan ya technicité na nyonso. Et surtout na malamu. CVP mususu muto ezalaki makasi ezalaki Kadima na Cyril P. Bango nyonso oyo sis ne bazaki wana. Mais tala déjà climat oyo tozalaki nango. Na kati na climat tozalaki nango, tango esali ndenge wana, alors tomeki kozwa consensus sur nani candidat moko tozwite. Cardinal azali moto azo tambu shekle. To yeba koloba bo solo abendi candidature ya Cyril. Ye moko lobi ke na bendi yango poza na poa ya kotambusa nini senite. Au profit ya révérend Eyal. Mbala moko na débat obiso to sali wana ba point mingi ekobima. Point ya liboso mutu moko lobi ke non. Révérend Eyal azalaki candidat député national na Équateur pour na compte ya parti politique moko pe na groupement Songolo. Et puis tout kende ko vérifier ce qui Malonda Ronsard azali membre ya plénière pour na plénière ndesika bazoka nini ba décision. Et na plénière kuna tozali na opposition, tozali na pouvoir, tozali pe na nini na société nini civile. Est-ce que vous avez malamu? Wana ndenge ezalaki. Alors, tango sali ndenge wana, cardinal a pesibiso bonzambe. Alobi la nuit porte nini conseil. Tokende kolala tozonga na weekend. Tokei. Mais tango tokei siko tozongi na pokwa wana na 23h babengi biso non, tozonga kaka lobby to vide dossier oyo. Lobby nango to ezalaki nini le 9. Tango to komi le 9, to meki lisusu ko joua consensus sur un candidat simbité. Discussion na biso ezalaki nini. Baye bato bakendeki na enquête, baye na document et la kisi effectivement que révérend Eyale
ye azalaki candidat député nini national. Malheureux parce que atele kosala nini ko échoué. Mais révérend Eric abimisi document moko que après makambo nyonso wana a démissionnaki na parti politique mais totangaki yango te. Mais tolekisi yango kaka ndenge wana po aza moninga na biso nini mosale na nini na nzambe. Baye koyela biso résultat que Ronsard Malonda Azalinde, secrétaire national exécutif, c'est-à-dire l'administration technique, Azali membre à plénière T, P a eu décision T. Déplace débat comme ma casse. Débat au lobby, bon, non. Tomoni bino, 5 ans, bozana momesan. Mboka na biso qui na processus de démocratisation. Toujours l'ingato fandisa état de droit. Qui dit état de droit, le respect à nini, yamibe copé à l'institution. Mais en 2006, Papa Cardinal Moussou Solobaki qui ba élection ana ba résultat nango zalaki nini conformité. Peuple bimaki na balabala ezata na molimo moko ya congolais ça nini akufaki. Mais bon memaka ba preuve na cour constitutionnelle boyaka nango te. Po bango ba mandaki kolobaki Ronsard article qui attend que catholique ko démissionner te ni ko dénoncer. Tolobi to comme en 2011, même chose. Bolobi lisusu, toujours histoire et résultat nini, il y a urne. To comme en 2018, Bobi Misika ka même histoire que résultat ils allaient conformité. Toye bibiso, selon Mibeko, Seninde a koki ko proclamer. Et puis, ce qui bateau, aux alitudes, c'est la Cour constitutionnelle d'Osanini à Kokat. Bon, même ma preuve égalité. Tolobi entre biso. Bolingi kolobani. C'est-à-dire, alternance oyo, ezali nu, ezali légal parce que c'est ni à couvrir yango, mais ça légitimité, dès que le papa mokonzi école oyo, azali wana pona tricherie. Alors, si c'est comme ça, batonyo so bazali émanation à seni, et c'est tout ça, bango pression, va démissionner. Va démissionner parce que c'est une tricherie. Tobandi na président de la République, tozui, ba député nyonso, ya opposition na nini, na ya pouvoir, tozui bureau nyonso, ya assemblée nationale, tozui sénat, tozui na ba gouverneur nyonso, il faut biso peuple to sala nini, pression parce que c'est un coup d'état basali nini, peuple ba kosibiso. Bola kisabiso ba preuve ndenge tozali awa nde loko yo ngana kufeli nazo kende sikona loba makambo ndenge ezali alors tango to fandi ndenge to lobi ndenge wana et puis to yebisi bango pourquoi soki bino pe bomenaki ba preuve te ce qui veut dire vous avez pas complice alors to yebisa bango to comprendre que bino bozali ba église missionnaire bozako dépendre na ba occidentaux pe na ba européens. Biso tozali l'église post-missionnaire, ba fondateur bazali congolais, et puis biso tozaba na mboka. Misisa na biso sali nini ezali awa. Bozo servir banane. Débat ezalaki makasi ti tolongoli baneni ba expert. Nyonso ba bimili ba toteleka biso ba wish fa confession religieuse. To meki ko débattre to yokanite. Tango tozongisi baneni bango. D'abord, dans jour où Papa Cardinal a joué déjà un bulletin de vote. À Kata qui a fait voter, mais tu votes quitter. Tant que tu es samedi, aïe kobimi sa phrase, on a zoloba, je prends témoin le ciel, la terre, ma conscience. Ngana bongola motema pona kende na lola na zamo Christo. On a bâtissé na kombo ya mokonzi Jésus Christ. Et na habite soki nana ko contredire nga. Alobi bon, lokola nous ne parvenons pas à fédérer. D'abord à lobby, il a trouvé un consensus autour d'un candidat. Comme nous ne parvenons pas à fédérer, le chef doit se prononcer. Tout le cas exercice démocratique au lobby qui est allé vote. Abandi, Motoali Bosso, à lobby candidat nini Malonda Ronsard. Sur 8 chefs confession religieuse, 6
bapesi yo voix. 2 bapesi yo voix te, c'est-à-dire ECC na nini na 5. Azongeli candidat sikoyo tokre révérend Eyale. 2 confession religieuse bapesi yo voix. 6 bapesi te. Azongisi Cyril oyo mutu babimisaki déjà catholique, azongisi Cyril azui 2 kaka candidats, ngane eko bakisa 3e, mais bakontaki yango te. Enfin, nabino moko bozolana, nani a gagné? To voter to voter te. Bobango bazoloba ezaki pona ko valider ba candidature. Mais bato en compétition baza misato. Moko déjà tikale. Ça veut dire quoi? Clôture esale mewa. Tango to bandaki ngande na bandaki losambo. Na so cardinal Telemi alobi je le regrette. Il est vrai que tous qui consensus autour de nini ya candidat. Alobi pour la communauté internationale, pour la opinion nationale, bino moko boyebi ba élection o ezalaki nini chaotique. Tolobi non, na ba élection nyonso esalemi. Élection o ezalaki chaotique te ezali élection 2018. Pour bato nyonso bande komi attendre na chaos pe na apocalypse. Na yango tango ba proclamer résultat bo monaki molongo mobimba ndenge nini eleki parce que tomoni parti obiso nyonso oto yebi ezakana ba parti mibale wana to ndimaka keza ba parti politique ezali parti lumumbiste palu na UDPS nde ba parti oto yebi ezalokola ba religion tomoni mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi aleki bino moko bomona ki ndenge lekaki. Je ne crois pas qu'il y a eu des cas majeurs. Bomona ki bato nyonso ba observateur ndenge nyonso balobaki ke malgré œuvre humaine ezali na nini na imperfection mais elekaki na kimia. Bomona ki ndenge biso nyonso to sepelaki. Eloko esalaki mwa mawana mitema ba congolais ezali que président na biso ya sika atikali kozwa majorité te na nini na parlement. Alors ba congolais nyonso babande kolinga te bato bazalaki ya kalawana bazonga susu nini na poste nde eloko oyo esaki nini ezalaki wana nde tozoloba mais koloba ete tricherie ezalaki en tout cas biso toyebi ete bao bavotaki alekaki na kovote. Alors soki bino bozoloba ke alekaki na nini na tricherie alors bo prouver biso nde omoni ntango tosile wana papa mokonzi cardinal atelemaki alataki sultan atelemi na regret abeso le père zalaki wana na regret abito zali ba confession religieuse to moni lokoto bandaki na molimo mais to sukisi na nini na nzoto asali prière ya clôture. D'habitude ndenge to zalaka so to silisi ezaka na compte rendu ezaka na procès verbal soit to ko sinyango lelo soit to ko sinya nini lobi. Est-ce que vous avez na malamu na yango to bimi ndenge wana baya ko solola ba sololi ba ko solola te ba sololi tango to zongi ngako tunazaki na sina zongi na ndako nde baye ko benga biso lobi ke non il faut quand même tout ça la compte rendu yao les 6 confessions religieuses to kutani to sololi sin makambo nyonso wana nde secrétariat na biso technique parce que majorité za na plénière ozomo loko zali wana ezala plénière ya nini na secrétariat ezala o nde to sali compte rendu to sali procès nini verbal to signer to tele bango pe place ya ko signer soki mbeba ekokaki kozala ezali parce que lokola biso moko topesi bango mandat en tant que président ozomona na vice président esengelaki bango pe basani basi ngai mutu na lobaki na bino no est-ce que na ndenge tosali beaucoup présenter yango pe sur na papa nini cardinal pour le respect ya musala biso na nini na kati eye kokoma siko biso nyonso to signaki 5 confessions religieuses to tiki place ya 3 confessions religieuses to zongi na ndako pression bandi o na kokoloba wate pression wana je me réserve na sabino source basali ba chef de confession religieuse wana pression na ngai na bato nyonso babotoli colonel Lucien Armée du Salut passeport na immigration sans cause moto azali en règle représentant légal missionnaire bayebi ko isoler elebe po azalaki représentant ya nini pression esalemaki à tel peu pression na ndo moni na kobanga wana
ba confesseur religieuse mususu bakomi kowanga na bato na bango na kosa ba déclaration. Mais mutu oyo aboyaki kowanga na vérité zanga. Yango ndo moni lelo oyo na ba état major na bango basali makambo nyonso wana na kolakisa bino ba SMS bakomeli ngai bakoboma ngai bakobuka église bakosala boyo. Eloko nini etika kitoki ndeko déposer yango na nini na parlement. Lobi nango tolamuka boyo tomoni président na biso ya nini ya 5 ya plateforme na vice président na ye bafandi basali communiquer moko sima na communiquer wana ba ajouter ba sacrifier biso na population balobi que ba rumeur resali ete bato bazwaki mbongo nini. Je le dis devant ma conscience, mbongo nini. Et le connaît sali biso parce que il n'y a que la 5 par le président oyo biso moko totie wana to vice-président bakoka kisoko benga biso poza makambo na banganga na nzambe pona pesa bino historique depuis na ba élection nyonso na 2006 batelemelaki toujours nini malumalu wazali catholique soki botali PV na biso basignaki 7 confession catholique asignaki te na 2011 batelemelaki lisusu ngoyi nini mulunda soki botali okomona ke 7 basigné kaka bango catholique basignaki te na 2018 eza momesano na bango basaka ndengwana. Alors connaissant momesano na bango mais lokola bango nde baza na direction de topesaki il fallait que baza na courage à kobengisa biso to fanda. Moi si je vais me reprocher de quelque chose c'est tout simplement parce que il fallait tout respecter pouvoir ya président na biso ozomona na vice président bango moko bazwa o biloko biso to signaki batia pe signature na bango ba memango na nini na assemblée mais tokendeki na principe que ya majorité nini ya plénière parce que plénière ndezali nini souverain yango tokendeki na parlement totiki yango po tomonaki ba bandi déjà ko manipuler média et na ko manipuler média ça c'est un crime ba komi ko sacrifier biso alors to fanda kine tant to moni leki bo monaki to salaki un point de presse to présentaki yango pona ko yebisa bango o ezali signal sinon te moi biso nde tozali awa nga nazali toilette nga nazali douche nazomona mais soko moni na komo lumba solo keba bokeba boyeba kosukola toilette boyeba ko désinfecter yango po solo ebima te po ebande obima sikoyo tozo risque to bimisa na ba secret d'état to banga nzambe onyo so nazoloba ja sim eza vérité liboso na nini na nzambe. Alors nde omoni makambo esaki nini esalemi makambo esuki wana te na nzela ya moko ya baconseiller ya papa mokonzi ya mboka approché biso po tozalaka na principe na biso bipai nyonso conflit ekoki kozala sauf biso na confession religieuse parce que nde biso te tozali nini rempart ya nini ya suka. Alors azwi audience papa mokonzi ya nini ya mboka tokei tokutani na président ya république tosololi na ye ngai nde mutu na telemaki mutu mona moko alobaki nazo répéter makambo ngo alobaki na président ya république nalobi mboka na biso ezali prophétique mais mboka en tant que prophétique ezali pona makambo ya liboso tozwi un président chrétien qui n'a pas honte ya ko confesser foi na publiquement otikali ko remettre en public mboka oyo na maboko na nini na nkolo otikali ko pesa siège na yo na maboko ya nkolo binzamba pesa yo sagesse pesa yo nini intelligence otikali ko fukama o reconnaître que élite na biso politique depuis indépendance kino lelo bangonde batikali ko mema mboka na mabeo ndenge sa nini ezali osengi pardon pa ina nzambe na lobi nango na teki kotanga Jeune Afrique moko balobi que au démissionner au profit ya nini ya nzambe na lobi biso tozali église réveil ya Congo tozaba chrétien tia na mutu na yo ke tozali sima na yo pe toko appuyer yo toko accompagner yo soki tosali yango te bato bakoloba nzambe oyo alobelaki asali nini et tozo sala yango d'une façon inconditionnelle pour na bien-être ya peuple nini congolais na sekisa ke na lobike kaka eloko sala kite basili saka losambo ndenge wana na mabonza mais tebite soko pesa ki mabonza to pesa kite asekaki na boyo ya pesi biso conseil alobi eloko liboso na lingi te que na mboka na ngani nazota musa boyo
conflit na confession nini religieuse po boza ba papa na biso soki tozali na lisumu toza na likambo tokoyepa na nini na bino boyokana na unité wana conseil nini la chef de l'état ya mibale alobi na lingi bino boza lokola ba conseiller na nga république ko pesa nga mayele po musalo kende nini liboso po bino boza na peuple ya misato boluka bofanda bino nyonso boyokana bobimisa muto oyo bato nyonso bakosala nini bakolinga na ye to bino nyonso bosepeli na ye po soki bandi na bacontestation boyo ata muto aleki na nzela malamu ekopesaka contestation tolakaki ye tolobi tikela biso toyokana tofanda tosolola makambo nyonso tozongi kozonga tozongi mama Janine mwasi oyo natondi ye aza mwasi oyo aza mayele mingi abengisi biso nyonso bachef ya confession nini religieuse biso nyonso tokendeki mokolo wana. Et voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, je pense que vous avez suivi le pasteur, le général Sony Kafuta, qui était na micro ya confrère Nangai Max. Boyoki binomoko ndenge eleki eza situation mo boyo ezoko couler ba salive ebele ezoko couler ba encre ebele par rapport ya seni oyo tali makambo ya élection ya mboka na biso. Qu'est-ce que bato yo bazo kolinga kosala eloko nini baza nango besoin voilà souci na bango ezalaki ya kobimisa mutu moko oyo akoki koya komema kimia na mutu ya institution wana o babengi na kombo ya seni mais to moniete Rosar Malonda papa na biso un technicien, un technocrate, Oyo biso nyonso toyebaki très intelligent mais aujourd'hui contesté par tout le monde. Toyebite place nini et comme mabiso mais nous savons que nous avons des autorités na mboka na biso e kambami na bato ya mayele bato sakami beko bato yo ba yebi ko tambola selon ba loi je pense ba ko trouver consensus ba trouver solution pour na yango pour na ko luka moyen ya ko faire asseoir makambo nyonso pour que nyonso ele kanakimia. Avant de finir cette émission, je dirais un grand merci à la grande dame, notre maman, maman Blondine Tatala depuis les États-Unis d'Amérique, la femme de papa Ben Ngiesanga, veut dire un patron pas comme les autres. Papa Ben Ngiesanga, bienvenue na Kati na biso na Kinshasa. Awa, merci beaucoup na Cyber Café Ben Lobich, na bon marché bisika boni ba plateau na biso ya Blastet ezwami pour na kobeta DV loterie so yewana ozamobimba okozala dessus te. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, tenez-vous bien, biso tokomi na suka toyaki juste pour topesa bino exclusivité ya oyo pasteur Sony Kafuta Lobaki. On se retrouve très prochainement sur ba news mususu eza tokoya pour t'informer bino. Merci beaucoup.